Mbote bandeko, tozali live sur notre chaîne YouTube na kombo ya New Concept Videos. Tozali live awa na Londres na tindeli ba mama batata bandeko ba sœur en Christ ba mbote ya ebele. Lelo tokoloba sujet moko, ezali sujet moko je pense que ekofungola bato ebele kosalisa bango. Sujet mingi tolobaka makambo ya le monde des esprits, comment ça fonctionne. Et puis lelo na message à lelo ezali toyebi ke nzambe asala biso bato, toyebi ke nzambe azali esprit, mais est-ce que nzambe wana azali réel? Est-ce que nzambe wana bato bamona ye? Oui, bamona ye parce que tango na kala ba photo ezalaki te, ba appareil quoi, ba caméra ezalaki te, babandaki toujours kosa so moni likambo bayo tuna yo moni bato basalaka ba art mingi ya ba art bazaka na ba makanisme moko ya makasi, bato oyo bazalaka oloti ndoto na yo ezalaki ndenge nini, description ya ndoto na yo. Bon lelo na koloba likambo ezali nzambe pe ndenge abimela liboso na bato ebele na mokili awa ezali na makomi na nzambe. Yango lelo na koya koloba te nzambe, explication ya nzambe ezali nini. Explication ya nzambe ezali elobeli biso te nzambe azali oyo esengeli to kumisaka ye pe oyo azali na ba capacité pe na habilité ya surnaturel pe surnaturel wani da koloba nini oyo ezali au-delà ya ba loi ya nature pe force ya nature. Yango nzambe oyo nazoloba na ye koloba boye lelo na mokanda na Genèse chapitre 17 22 elobeli bingai na yo bolele boyke lorsque il eut achevé de lui parler, Elohim, Dieu s'éleva au-dessus d'Abraham. Toyoki yango Abraham nzambe alobaki na ye polele boye, puis après na sima nango aye ko telema na sima ya ye Abraham na sima na ye. Toyoko mona awa tango lisusu nzambe asalaki banyama na potopoto ya mabele na tango ayaki kosala Eve oyo tomoni na Bible, ezalaki ndenge nini? Azwaki mokuwa ya Adam aye kosala sikoyo Eve, ezalaki ko indiquer pe polele ke présence visible ya Yahweh na mikolo wana ya ko recréer moto na ndenge tokomona monde ezali lelo. Yo mona moto asala yo opération bongo yo mona ete ata soki bato basala bango ba opération na hôpital akoyebisa yo ke na monaki docteur akotaki asali boiler moko bazui anesthésie batiaki me balobi na biso nini ke Adam nzambe azwaki mikuwa na ye, azwaki mikuwa yango ndenge nini alalisaki epongi, me tango esilaki Adam azwaki conscience, azalaki kosentir ke quelque chose ezali ko se passer. Tozala ba ignorant na makomi na nzambe te bandeko. Yango okomona yango na Genèse chapitre 2 verset 7 19 na 25. Selon mokanda na Genèse 2 chapitre 21 tango Yesu te nzambe Elohim azwaki mokuwa ya moko ya mopanzi na ye tango ayaki kokanga lokola na forme y'opération. Tomoni yango c'est très clair, c'est très clair sur amonaki présence ya forme visible ya ye Elohim le créateur. Tango bakweyaki na masumu awa bango mibale babombamaki na présence ya nzambe ndenge elobeli biso pe na sima ya nzete na jardin d'Eden. Meto luka toyeba bongo na tango bayokaki siko mongongo na Elohim Adonai azalaki kotambola na jardin d'Eden na Genèse chapitre 3 verset 8-19 bakokaki jamais kobombama na sima ya banzete na présence ya Elohim invisible
oyo azali omniprésent. Soki balobi ke nzambe aza omniprésent, yo ke komi bomba, yo ke omi bomba na po ya mona yo te, akomona yo. C'est comme ça tozala bato yo totanga nde makomi oyo tozali ko bato yo kaka na ba église na ba bisika ebele tofungula nde matoi na miso. Tokomona na troisième point, Caïn amonaki présence visible ya Elohim parce que akokaki jamais kokima na présence invisible ya oyo lisusu azali omniprésent na biso nyonso. Na Genèse chapitre 4 verset 6 na 9 na 16. Tokomona lisusu na makomi na nzambe, quatrième point, makomi na nzambe elobeli mpe biso polele très bien qui est na Genèse chapitre 11 verset 5. Elohim amimonisamaki na mokili tango na tour na Babel na Irak ndenge tozotanga awa. Elobeli biso boye ke Elohim ayaki komona cité wana pe tour wana ayaki na forme ya triune ezoloba Dieu le Père, Dieu le Fils et na Molimo Mosantu. Donc ezalaka forme Elohim ayaka okomona ye lokola moto. Yango tosalaka attention na makambo toza koyokaka. Na cinquième point, Abraham azwaki bénédiction na bomoi na ye bambala pe ebele komona apparence ya Elohim Adonai. Mbala liboso ezalaki wapi? Ezalaki na Genèse chapitre 12 verset 7. Elobeli biso polele ke Adonai abimelaki Abraham. Lero wana akomaki nano kombo ya Abraham te, akomaki Abraham. Na sixième point eyekoloba na Genèse chapitre 17 verset 1 à 22. Adonai abimelaki lisusu Abraham. Et Elohim ayaki kobenga ye moko Abraham. Moni abakisaki ashwana. Na septième point, mokanda na Genèse chapitre 18 1 ezolobela biso boye. L'Éternel lui apparut parmi les chaînes de Manéré, comme il était assis à l'entrée de sa tente pendant la chaleur du jour. Wana présence ya ba, présence ya nzambe. Yango so tangi Bible ba olobela biso ange na ange de l'Éternel. Ce qu'on dit Bible lobi ange de l'Éternel, c'est lié koloba simplement que la présence visible d'Elohim. Yango tozalaka na discernement na verset 2 balobeli biso boye. Il leva ses yeux et garda, et voici 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il vit, il courut au devant d'eux et depuis l'entrée de sa tente et se prosterna en terre. Omani ndenge Bible ezolobela biso polele awa. Awa tomoni évidence monene ke Elohim na ba deux anges na ye na Genèse chapitre 18 22 na Genèse chapitre 19 verset 1 ye Abraham amonaki bango na mokanda na chapitre 18 ezalaki ko prouver que ezalaki apparence visible ya nzambe na Elohim na 4 pe na 8 somo na 10 na 16 to komona makambo oyo ebandaki na Sodome pe na verset 20 21 na verset 22 verset 23 pe verset 33. Soki tozo tanga makomi na nzambe tokozwa ba révélation na simplicité nyonso. 8e point, Elohim abimelaki Isaac et a confirmaki alliance oyo Abraham que Elohim ezali aiko confirmer alliance ezali polele na Genèse chapitre 26 2 à 4 na 2 Elohim abimelaki Isaac
toye komona awa lisusu te Elohim abimelaki lisusu Isaac pona korapele ye alliance na bango likambo na alliance na makambo na nzambe batata bamama bandeko basœur et frère en Christ ezali très important. Alobi boye alliance yango na Genèse chapitre 26 na verset 24. Awa tokomi na 10e point. Elohim lisusu ayaki kobimela na Yaakov babengaka ye na hébreu Yaakov na forme ya moto pe akonfirmaki lisusu alliance oyo asalaka na Abraham lokola koko na ye na Genèse chapitre 28 verset 15 na 12 na 15 na Genèse chapitre 35 verset 1 na Bethel. Elohim lisusu ayaki ko ye lisusu Elohim abundaki bitumba lokola kach na Jacobo lokola moto oyo azali réel wana apparition ya Elohim lisusu na mukanda na Genèse chapitre 32 verset 24 à 32 et na 30 pe lisusu. Awa toaki komona Jacob appela ce Dieu du nom de Peniel, car, dit-il, j'ai vu Dieu face à face. Face à face. Et mon âme a été sauvée. Moni toko boni nzambe na ba manifestation na ye âme na onde kozala sauvé. Balobi na 12e point. Jacob ayaki lisusu ko vivre na visitation et apparition ya Elohim très visible na Genèse chapitre 35 verset 9 à 15 pena verset 9. Et le biso lisusu que Dieu apparut encore à Jacob après son retour de Padan Aram et il est béni. Otozo yokabiso moko aw ezali makomi na nzambe 13e point lobeli biso boye Elohim lisusu ayaki komi monisa mapolele na bomoi na Moïse. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un buisson. Na Exode chapitre 3 verset 1 à 4. Na Actes des apôtres 7 30-34. Na bisika ebele na makomi na nzambe balobela biso polele terme oyo ange de l'Éternel yango likamna uti koloba Adonai elobeli biso polele ye moko tomona verset na Exode 3 verset 2 elobi ange na verset 4 elobi Adonai. Tomoni nzambe aza na bakombo na ye différence na bacaractéristique na ye très différente. Amoni ndenge ezali te Elohim abengaki ye kati na esobe to na désert to se référé mingi na vidéo oyo na salaki sur le monde des esprits bolanda yango bokomona boko comprendre makambo malamu. Na 14e point Adonai ayaki kotika kokita ayaki kokita na ngomba na Sinaï na Arabie Saoudite kopesa Moïse les 10 commandements ya liboso ya ba Israélite nyonso bazalaki komona makambo oyo pe événement oyo ndenge ezalaki koleka na pe ndenge ezalaki kosalema na Exode chapitre 19 verset 11 na 24 na Deutéronome 5 verset 4 na 22 na 29 omoni bancien o bazalaki lokola bampaka toya komona sujet na bango likambo Moïse aponaki les 74 différents leaders ya Israël bango nyonso bamonaki incluant Moïse et Aaron bamonaki présence visible ya Elohim Yahweh pe baliaki na ye na montagne ya Sinaï
Exode chapitre 24 verset 1 à 11. Alliance tango nzamba ekosala alliance na Israël toyeba yango malamu koloba ayaki kosola lokola moto asololaka na moto bazaki koloba pe bango nyonso monoko moko baki koloba to ya lobi boye te. Na 16e point, Elohim amonaki Moïse amonaki lisusu présence ya Elohim na montagne ya Sinaï face à face. Na Exode 24 12 na 18. Pendant les 40 jours, ils allaient somo. Toi comme on a lisusu na 17e point. Na Exode 33 verset 9 à 11. Awa tomoni ndenge Elohim azalaki kosolola na Moïse. Pe Moïse asengaki komona gloire ya Elohim. Tango azalaki kokota na tabernacle na verset 11. Bazalaki kosolola na Nzambe Elohim face à face. Kaka ndenge tosololaka na bato awa na mokili. Vraiment ezali somo toyebaka yango. Na 18e point. Exode 33 12 23. Toye lisusu koye kolaki tango Moïse asengaki komona gloire ya Elohim Yahweh na verset 18. Au lieu ya komona nzoto na ye parce que nzamba aza na nzoto aza pe na face na ye siko toyo kawani oyo ye déjà amonaki face ya nzambe bambale belé mais azalaki ko réaliser te omoni yango Elohim tango ye Moïse alobi Elohim aboyaki kolakisa ye face aboyaki kolakisa ye gloire wana oyo ezalaki déjà manifesté na elongi ya Moïse po elongi na ye ngalaki omoni gloire ya nzambe déjà ezalaki manifesté wana mais Moïse ayaki nde plus komona mokongo na Yahweh Elohim na verset 23 na 19 elobeli biso lisusu ke Moïse amonaki mbala mosusu na Exode 34 verset 5 à 9. L'Éternel est descendu dans la nuée et s'éteint là auprès de lui et proclama le nom de l'Éternel. Elohim na 21 point amibimisaki lisusu na Moïse et Israël mobimba bamonaki événement wana clair na mokanda na Lévitique chapitre 9 verset 23 à 24. Le fait sortir devant l'Éternel. Ce que vous avez moto ezobima na monoko ya moto, c'est que moto wana azali visible et consommant sur l'autel l'holocauste. Awa tomoni indication visible ya Yahweh. Toye ko ya lisusu na 21e point. Na Lévitique 10 verset 1 à 2 lobeli biso pe polele boy. La faute de Nadab et Abihu bakombo moko il a un peu facile mais natangi yango. Ils apportèrent devant l'Éternel le fait moni batu mususu au lieu oyi la nzambe moto ya bien batangi bato bayaki na ba moto ya mabe balobi le fait étranger ce qui ne leur avait point ordonné. Nzamba apesaka moto ba instruction. Soki apesi ba instruction salela yango. Soki yo komosa ba instruction ya nzambe selon yo place okomona makambo na yo. Toyoka ba yo lo bani. Balobi alors le fait sortit devant l'Éternel et le consuma. Omoni balobi moto ya mabe nzambe ye moko ya consommer yango. Neti Moïse na Pharaon. Nyoka ya nzambe na oyo ya Pharaon ba magicien malgré Moïse apesaki Pharaon apesaki Moïse nzete mais lokola loboko na nzambe yaki kokota wana puissance nzambe vandaki wana balobi lisusu pe balobi Yahweh alobaki na bango
basala makambo ye atindaki bango te. Évidence ezali ke présence visible ya Elohim. Na 22, selon mokanda na Nombre 12, verset 4 na 5, l'Éternel encore descendu dans la colonne de nuée et il se tint à l'entrée de la tente. Il parla à Aaron et Marie qui avancèrent tous les deux. Présence visible ya Nzambe. Tu comprends na mokanda na chapitre 23, tu comprends boye Deutéronome 31 verset 2, 15 na 16. Tozali komona ke Moïse akomaki na mibu 120. Tango akomaki na suka ya bomoi na ye, liwa ayaki kokamata ye. Na Deutéronome 34 verset 5 na 7, Elohim abimelaki ye. Omoni awa vi ya moto nyonso ezalaka na tango ebandi pe na tango esukaka. Pe tobangaka na biso eloko moko te bandeko, pe na toyaki na mokili oyo toyaki kovanda libela te, toyebi yango. Sikoyo tokomona ke soki mikolo na yo na bomoi ekomi na libela, kobangaka eloko moko te. Soki ozali moto na Nzambe, c'est sûrement okokende na présence ya Nzambe. Yango nde omoni ete na awa na bosukisi mpona clôturer, batu oyo bamonaki Nzambe bazali. Nzambe azali mai te, amuvaka likolo na mai. Nzambe azali ndeke te, amuvaka lokola ndeke. Nzambe azali nuwe te, amuvaka lokola nuwe. Toyokaka yango, me toyoka yango lisusu malamu ke ezali na bato mosusu. Tango amoni makambo te, omoni bato na tembe. Na Deutéronome 4, 5, 15 ezolobela biso ke puisque vous n'aviez vu aucune figure le jour où l'Éternel vous parla du milieu du feu à Horeb, veillez attentivement sur vos âmes. Likambo na ba âme ezali très important bandeko na ngai. Na saluer pe nazali ko senga na batu le peuple de Dieu, bo subscribe, bo s'abonner massivement na chaîne oyo boko baromona biloko ebele. Je salue ma sœur maman Sylvie Massimango Balengola et papa Vincent Balengola na Suisse na Chaux-de-Fonds. Pe na saluer la communauté ba maman pe ba papa nyonso oyo ba landaka biso pe ba sungaka biso na ba conseil na bino. En tout cas tozali ko reconnaître bino nyonso. Mokolo na lobi papa Bokoko a célébré ki anniversaire ya mwana na ye akokisaki 12 ans. Israël Bokoko, et puis na mwana ya biso asisaki classe na kombo ya Bokoko Angela. En tout cas, God bless you. Asali sociologie, asali politique, pe asali physiologie. Donc God a bless bino a to tindeli ye ba bénédiction na biso na à travers notre chaîne Bokende Liboso. To sepelaki komona ndenge batu bazalaki lobi na biso elongo. En tout cas, maman Brigitte, pe salut à toi et puis toute la famille et salé, la famille salé, la famille et kombolo nyonso to saluer bino. En tout cas, to continuer série oyo et les sous dimanche ekoya. God bless us. Thank you.